Naoloba makambo mpo na tosunga bato. Je voyage aussi avec un pasteur na Brazzaville. Nga azali lokola éclaireur na ye. Nga lokola éclaireur. J'ai enregistré des émissions, un grand travail. Toyei kozonga na Kinshasa. Azangi ba moyen te Alvin. Tunanga apesanga combien? 100 $. Faut s'imaginer. 100 $. Ndeko Alvin, même s'il faut être humble, lolendo te. Po nyonso toza nango, Nzambe nde moto apesi biso. Quand vous me regardez là, quand tu me regardes là, nga ndeko Max, na mwana mawa, na moto nzala, naza mokeleli. Il y a un projet. Moi, j'ai donné un artiste. Tu vois, c'est là où j'ai décidé de me séparer de beaucoup de pasteurs, puis me séparer na bato misusu. Bato ebele bakota lifelo na Bible na maboko à cause ya manipulation. Papa, na écoute, eke ba moment ni toza nango, moment ya mikolo boye. Ese nalobi, il y a un projet nangi tosala, mboka ezokende bien te. Alio oyo eke mboka, tomemi bachantre Josaphat à cause de louange et adoration, obi mambo esalema. Na bino, nous devons organiser un événement. Concert pour la promotion de l'unité, de la paix et de la réconciliation en RDC. Nabi projet, on a expliqué comment ça va se passer. Ba lettre, ba invitation, le tout. Nga nde mona conservaki yango. Mais na PC artiste, na bizwa, on va travailler avec la PC artiste. L'organisation, le tout, c'est moi. Et on a écrit, et pas ministre à l'époque, il y a intérieur, professeur Adolphe Loumanou qui est vivant. Peut-être professeur Abosana. Et le professeur a appelé pour répondre à l'affaire pas Otokomela qui est. De Calvin, yango, il y a des gens, Dieu m'a béni, c'est pas Dieu. Bato ebele sene Nzambe na opambola bango te. Bamosusu eza escroquerie, bamosusu eza à cause ya manipulation. Ponse Lumana apesi paquet boye, akaki enveloppe ya mbongo dollar, napesi bango, toye ti na ndako. Mosali na Nzambe abia Max, tobondela, tokendaki yango, tosala ndenge nini? Papa, ce pasteur m'a donné 20 $. Ce pasteur m'a donné 20 $. Qui avait conçu le projet? C'est moi. Et le même pasteur, tokende mokomsu na Matadi, aller-retour na Matadi, tozonga, il m'a donné combien? 10 $. Eh. Ça, j'appelle et comment ndeko na ozala na nzala, comment ndeko na ozala na pasi, comment ndeko na ozala azengi bilamba, oyebi se que Dieu vous bénisse? Mais c'est de la sorcellerie, c'est ça le problème. Beaucoup de pasteurs baza na monde ya manipulation. Baartiste chrétien ebele baa na monde ya manipulation, baa na besoin mayele na savoir faire na yo pour leurs intérêts. Et par la suite, frère wana aza milimo mabe, hein? Frère wana aza molimo ya blocage. Frère wana efaleka na délivrance. Frère wana efaluka Nzambe. Toma, frère efaluka Nzambe, hein? Oh, mais aluka Nzambe ndenge nini? C'est pas possible. Mais tant tosali mosala, yo ozwi bomengo, ozwi 20, mbongo akaki, on te donne, yo ozwi 20 $, opesi nga, tokeno na Braza, tosali mosala. Père de famille. Nzambe mpe apambola, un père de famille. Yo okamati nini? Ozwi 100 $, opesi nga. Donc c'est à dire que nga Max nde naza awa, moto akopesa nga 1000 te, moto akopesa nga. Mais tous ce musicien, tofinga bamusicien mokili oyo, tofingaka bango, mais bango nde bapesi ouverture na bacollaborateur na bango. Omoni pourquoi raison j'ai démissionné de l'AMCC comme chargé à communication? Je me suis rendu compte que bato baza ndenge bazotalisa biso te. Et le jour biso tofungola minoko pour parler, il y a des églises ekokangama. Bapasteur otamba mituka ba 80 000 $. Est ce que ebiki eza bapasteur baza bamillionnaire na mboko? Pasteur millionnaire bazali obi na remarque na Congo, tosambelaka mime, kokaba ya pasi. Bachrétien ya Kinshasa, kokaba, kokaba, on dirait que baoteya biso qu'il faut donner à l'homme de Dieu. Tu vois, évangile à Congo, il faut donner à l'homme de Dieu, Nzambe akopambola yo. Quand vous soutenez l'œuvre, c'est pas mauvais. Est-ce qu'à l'église, il n'y a que le pasteur? Baindigent baza na église te. Vous imaginez? Et lelo, nos partenaires qui sont des hommes de Dieu, surtout à Kinshasa, Bana considération na biso ta. Ils ont besoin de nous pour leurs intérêts. Mais bana estime te, bana besoin ba sise yo. Ba bendi substance nyonso eza kati na yo pour leurs intérêts. Okomona yo osali émission. Okomona moto ayi na émission Alvin. Apesa Alvin parfois 20 $. Il vous dira que Dieu vous bénisse. Mais le même pasteur, le même chantre de l'Éternel, soit que c'est l'émission bandeko na biso mosusu wana. Oyo apesa 1000 $. Apesa 500 $. Mais s'il vient chez le frère Max, azwi frère Max 10 $ apesi. Musa koyebisa que Dieu vous bénisse. Yango remarqué que ba journaliste chrétien, médiocrité eza makasi. Chemise ya malonga toza nango te mingi, mbata mi ebele ti lelo bato baza na bato ya moto, bato ba 207 ba, vous comprenez? Et ces amis là baleki biso na nini? Et qu'est-ce que j'ai remarqué à l'église? À l'église, bana besoin ya mayele na yo. Bafibi yango, babendi yango pour leurs intérêts. C'est ça aujourd'hui, il y a la manipulation à l'église. Les gens ont besoin de notre intelligence. Les gens ont besoin de notre savoir-faire. Pour leurs intérêts, leurs avantages. Ce qui va bendi yango. Et puis c'est fini. Moi, il y a des pasteurs, le loba musu bazui ba poste minene na mboka oyo. Mais nous les avons accompagnés. Il y a des ministères où ils allaient qui ni éclat ni beauté. Okutana moto na Nzambe, obi tosala boye egangi, et après ils n'ont plus besoin de vous. C'est comme ça que Socrate disait: la plupart de gens, la plupart des gens, lorsqu'ils demandent le pouvoir, hein, ils sont simples, ils sont doux, mais tant bazwaka yango, il y a l'orgueil, ba hypocrisie, manipulation. Esengeli elongwa na église ya Congo. Et beaucoup, bato ebele baosala Nzambe awa, basincère te. Bato ebele baosala Nzambe na mboka oyo, eh? C'est-à-dire que baza na besoin na yo. Omoni, napesa mokambi na émission, bazoka otafuni, bazoka so esi sukala esani obwaki. Ebele c'est comme ça bazali. Et mais mpo na baintérêt na bango, frère Max, que Dieu bénisse wana, eh, toya lobi na ntongo, abenga mpo na intérêt na ye. Il peut se déplacer même na 2 heures du matin, ayepa na yo mpo na baintérêt na ye. Mais soki ezwami bu, abengo su te. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Merci na bino nyonso boza landa biso partout. Merci na ba oyo nyonso basoutenir mosala oyo. Là na moni papa na biso pasteur Feza Misi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo moko ya motema ya Bivens de Homo depuis Londres, pe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na oto ya koloba ke Nzambe aboto kwaye lisusu wapi na manso azosalela biso. Bien aimé, en tout cas toujours na cadre ya koinforme bino, tozwaki bamessage, baappel. Bien aimé dans le Seigneur, toye kolobela sujet yango: est ce que eza ya solo concernant motakalisation ya grande sœur ya prophète Denis Lesi oyo abengami Rose Lesi, ya solo to ya solo te? Bavideo eza to ezali te? Bodécouvrir yango na émission ya lelo. Tozali na frère Max Mbenga. Shalom, papa. Shalom, ndeko Alvin, shalom. Olelisi ngai. Nani lisusu? Ntango nayoki ozoloba makambo ya motakalisation wana, et puis otangi nkombo ya monene ya mama na biso Rose Lesi. Aza grande sœur ya Denis Lesi? Oui. Ok. Mais déjà nalingi naloba ete eza lokuta, ezali eza mensonge. Video, photo na ye Ezali te nini wana? Ndeko Alvin, Forme ya mama wana, elongi wana, eza mama Rose Lesi te? Bamama Rose Lesi baza bamama oyo basala mosala monene kati na mboka na biso. Nakanisi ete nous lui devons du respect, nous lui devons de la considération. Baza bamama oyo basali baenquête il y a 2 jours, bamama babali en sachet, hein? Babali en sachet, tu comprends? Voiture basombi en sachet, babali en sachet. Pardon, olingi oloba nini? Oyo aza mokolo ya comprendre. Alors baza bamama, esengeli tomemia bango, tohonore bango, tocélébre bango. Obi ntango namonaki bozoba wana, ndeko Alvi, nalela abaka, je vais pas me taire. Et quand tu m'as appelé, nabi Alvi nakoya mpo toloba. Omoni, ezosala mawa, ezosala mpasi. Likambo ya buzz, likambo ya banombre de vues, nabwaka boye mpo na nombre de vues, mpo bato balanda ngai ebele, bakokɔta lifelo. Ebele bakokota lifelo. Yango Bible elobi na Matthieu 16 26, et que servirait-il un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ce qu'un homme aura semé le moissonnera. Yo ozo semer mensonge, ozo semer montage, tu payeras quel que soit le nombre, quel que soit le nombre de vues. Dieu n'est pas impressionné par le nombre de vues. Ba maman Rose Lesi, ba maman Anne Mbula, eza maman musu na osepela ne église aena maman Kabasele je crois. Eh, na cité verte wana église mo ezana. Maman Kabasele. Kabasele Joël hein? Mama, mama prenez qui mama Kabasele. Ba mama loko ba mama Kondo wa Kondo. Papa, ba mama Mikutino. Ba mama baze ebele na mboka oyo. Ba mama oyo bapamboli biso. Ba mama oyo basali mosala monene na mboka oyo. Ezala même mama akufa, paix à son âme, mama Olangi. On peut tout dire de cette brave dame, soldat de Christ, na bomoi na ye. Mama Olangi amemi mibali ebele dans le Seigneur. Amemi bakonzi ebele dans le Seigneur. Ba mama Rose Lesio. Na ba Nzambe. Vision mondiale na bosani kombo ne. Ba ba mama baza ebele misusu na bosani ba kombo. Ba mama Rose Lesi wana na âge wana bana nyonso basi babali azui akomi na bakoko. Pensez-vous que mama na peut se livrer na bozobologie? Mama âge wana akoluka lisusu nini na mokili? Nini akoluka na mokili? Yesu apesi oyo akoki kopesa ye. Moi nakanisi ete nous nous devons du respect, de la considération, de l'honneur pendant qu'elle est encore vivante. Ndeko Alvin, na lela eke jour wana nakende osala émission na papa nani Baruti à l'occasion ya 76 ans d'âge na ye, 51 ans mariage, 33 ans ya uta azokamba lisanga, lisanga ya oyo ebengami na ko Baruti Tabernacle, 49 ans de ministère. Émission esi natala boye, ndeko atindelaka nayebisi ezala mbala suka kotindelaka buzoba ya boye, mpe nayebisi ye cette information est fausse. Et puis so otali ba vie pourquoi eza biloko ba montage, bato mosusu bakoma osala ndeni. Alvin aza na succès, Alvin bato basepelaka na ye, to créer Alvin eloko moko boye mpona tosuye Alvin. Mosusu eza bon, ngai nayebi petit na ngai moko Bernetel Makambo azalaki na RTGA, un journaliste intelligent asisa na efasik wana, e garçon mais non aza koanime na radio na elengi. Bato mo babenge na Cameroun oyo boye babetela ye eloko, so opesi tel mbongo te tozopanza yango. Ngai nayebisi ye, yebisa bango bapanza. Nayebi même nani collègue na nga moko to wana, à l'époque j'étais inspecteur na direction générale ya publicité extérieure de Kinshasa, inspecteur Emmanuel Kuyungana, babetele mpe eloko moko ya bongo, oyo soki opesi tel montant te topanga biso, yebisa bango bapanza. Il est temps bana Nzambe tozwa discernement et puis topanzaka biloko kaka bipanza-panza te sans avoir vérifié. Papa non, na leli wana eza baza ba mama na biso, baza ba mama évangile ka mpo na Congo. C'est vrai, ba faux pasteur bazali, baza ebele, ba faux prophète bazali, mais basala Nzambe mpe ya bien na Congo baza, basala Nzambe ya bien mpe na poto bazali, basala Nzambe obi. Nasoyi na papa Baruti, tu sais que ce papa m'a édifié. Papa Baruti alobi 51 ans de mariage, abima na mwasi mosusu te. Papa Baruti, il est vivant, alobi aza na mama afo, baboti bana 6, moko Nzambe abenga. Papa Baruti Kasongo alobi na 51 ans de mariage na ye ayebi mokaji mosusu te, il n'a jamais trompé sa femme. Voilà un modèle. Bazali ebele. Donc quand nous parlons de faux, ba vrai pe bazali, basala Nzambe ya solo na poto baza, peut-être baleka na média te, basala Nzambe vrai na Kin bazali. Donc ndeko Alvin, limbisanga kozwa mwa temps koloba boye, ça m'a choqué, je n'étais pas content. To respecter ba mama wana. Na mboka ezalaki mwasi akoteya te, bato mosusu bamemi batribu na bango na église, mwasi ayi koteya te, mwasi akanga monoko. Me bamama na batelema, bamama na batelema bateya évangile. Eza ndenge eza lelo te, lelo eza ndenge eza lelo te. Bamama na bakabi bomoi na bango epai na Nkolo. E mama mokolo bongo boli akomi na soir ya vie na ye, ya carrière na ye, bolingi boridiculiser, bolingi bohumilie ye, puisque toi tu as besoin d'argent, yo oza besoin ba nombre de vues. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Il le moissonnera. Te tokomosala biloko mpe mabe, ndeko Alvin, tomosala ba réseaux sociaux mabe. Papa obinga pasteur moko boye, pasteur wana abengaka ngai, ayebisaka makambo moko boye nasala. Abi: "Max, nakopesa yo boye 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 boye." Nabi: "Pasteur, est ce que oyebi moto aza liboso na yo? Pasteur, nga azalaka impressionné na mama mokili ta. Je suis fier de ce que Dieu me donne et je sais me contenter de ce que Dieu me donne. Pasteur, est ce que oyebi moto bien yo? Donc ozotinda nga nasala boye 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 à l'égard de notre pasteur mpo na bavantage oyo? Pasteur, est ce que oyebi ke ngai nakodénonce yo?" Basoda ne baye, eh, nabi: "Eh, n'osez pas. Eh, nabi, vous allez m'intimider, moi? Mais moi, j'ai pas peur de vous. Et puis pasteur, lobaki boboma nga awa, mais so bobomi ngai te, nabimi. Pasteur, je vais te dénoncer." Nabi: "Pasteur, obike na enregistré yo." Tokoma wela téléphone na nga. Ah, bowela téléphone na nga. Ok, prenez le téléphone, mais je vous dis, moi, je vais vous dénoncer. Et puis na olakisa esika tozalaki, bato baosala baenquête, il n'y aura pas de diffamation. Pasteur, obiki ofini." Pasteur afukama po asenga nga pardon. Afukama po: "Pardon, vraiment." Et puis pasteur, nga naza bajournaliste oyo bozomanipuler ta, bajournaliste oyo baoteka Yesu mpo na jeep, baoteka Yesu mpo na mbongo. Ngai, même si naotambola na makolo to na la gomme, je suis fier, na complexe te. Nga ata na mati moto, naka complexe te. Ata nalati coupe na la gomme, nazalaka, je me contente de ce que Dieu me donne. Et puis nazalaka, nasalaka concurrence na bato te. Je fais partie de la grande école Icon Okelo Okendo. Soki moninga azwi, je bénis l'Éternel, ye azwa na ye, akosilisa te. Donc ngai, pasteur wana afukama. Nabi: "Pasteur, comment toi tu peux m'envoyer na buzoba? Nga Max, na moto ya banombre de vita, nga aza motu ya précipitation ta, mais je te dis, je vais te dénoncer." Pasteur afukama, agangela bagarde corps na ye. Peut-être mbala liboso naloba eloko na média. Je suis un homme oyo ayebi kobomba basecret. Un jour, journal Soni Kafuta ayebisanga: "Max, yoyebi mambo ebele, a oyebi mambo ebele, a fo bombaka ba obombaka basecret a." Mais kasi moko mosusu, pasteur Jean Baptiste Sumbela, toka na bureau ya pasteur Israel Nsembe, alobi: "Biso bapasteur torisquer tokomisa mwana incrédule, mpo mwana ayebi biso, ayebi makambo na biso ebele. Fo tobondelaka mpo na mwana oyo Max, mpo azalaka na biso, amonaka pasata na biso, nobanga tokomisa incrédule." Lelo namonaka que parfois je lui donne raison. Moi, il y a des pasteurs que je ne fréquente plus, il y a des églises naokende lisusu te, puisqu'il y a des gens que oyo tozwaki lokola bamodèle, mais lelo, lelo, lelo nazwaka oso bamodèle te lelo. Donc nakoma koregretter. Vous comprenez, ndeko Alvin? Mpo na kochuter, nayi na encourager mama Rose Lese. Donc nini wana eza ye te, eza lokuta, bamontage. Nabe esenga te ozala, esenga ozala professionnel de média te, esenga te ozala professionnel de média pour comprendre. C'est la théâtralisation. O comprendre que bisalasala, ça, c'est le diable. Alors pourquoi ke bakosala bon mama Rose Lesi? Donc na nde mo ya mabe te, asi asila na ye depuis kala. Bakosala bongo pourquoi? Alvin, ayokanaka lisusu te. Alvin, nalingi oretirer, tu es mon frère, je t'aime beaucoup. Nalingi oretirer eloko aloba kosila wana. Olobi kosila na ndenge ke impact azali na Congo, succès wana eza lisusu te, azotravaille sikoyo na ndenge moko. Omoni lelo, omoni lelo, biso tomona impact ya bato mpo alekaka na média, atie cravate. Il y a des gens oyo bazosala mosala ya koloka na mboko, mais tomonaka bango ta. Toi, tu ne sillonnes pas toutes les églises ya Congo. Eza na bato bazosala mosala na mbo. Omoni lelo, toyebi bapasteur mingi ya média lelo, aleki awa, aleki, aleki awa, ale bazali bato oyo balingi visibilité, visibilité ya Yesu te, mais visibilité na bango bazali. Écoute, napesa exemple moko. Nayaki na pasteur mo, nasololaki na ye avi. Nayi na pasteur mo, nasololaki na ye. Pasteur wana ayambaki mokonzi mwa monene ya mboka oyo, mokonzi ya monene ya mboka akendaki komona ye, abi: "J'ai des problèmes, papa, papa, boye boye." E mokonzi wana ye ya monene ya mboka awa afukami, pasteur azwi loboko, abondeli mpo na ye, une grande autorité ya mboka oyo. Mais abi: "Max, je te dis, puisque j'ai confiance en toi, j'apprécie ce que tu fais pour l'avancement de l'évangile." Mais soki ozalaki bapasteur mosusu awa lelo: "J'étais avec le chef eboye boye boye, le chef était venu ici, j'ai prié pour lui." Papa, eza na bato bosala mosala monene na mboko, me bosala yango na limemia, makelele ezali te. Bazali na mboko, bamosusu mpe baboyi na bango média. Donc mama na azocontinuer osalela Nzambe e na mosala oyo mpe asali, esenge tohonorer, tocrucifier te. Merci. Voilà. Papa Max Menga, deuxième sujet tokoti ezali manipulation na église ya Congo, exploitation de l'homme par l'homme. Omoni yango ndenge na kati ya église, papa? Ah, mais ça, c'est un sujet intéressant. Église à Congo, il y a la manipulation. Comment ça? Il y a l'exploitation de l'homme par l'homme au nom de Jésus. Ndeko Alvin, parfois nayengaka komilobela te. Nazali moto, par la grâce de Dieu, c'est vrai, biso tokuta mpe baene dans l'évangélisation par les médias, surtout baene mingi ya sango malamu, bafrère Alain Logi, bayaki baene ya tokuta, oyi koapprécier bango, bazali bagode mongala moke, me bakuluma to mpe wana na sango malamu, baza mo ebele te. Jijika ozala va ngai, en tout cas bayi bayaya na mosala oyo. E biso mpe to, chacun de nous amemi partition na ye. Ngai naye komema journal télévisé chrétien, le premier journal des chrétiens na mboka oyo eza frère Max, présent na baévénement nyonso ya minene ya mboka oyo. Moi, j'ai eu par la grâce de Dieu organisé beaucoup de manifestations et puis moi, mayele na ngai moke, napesi yango bato ebele, bavision, baorganisation ya baévénement. Il y a des événements qui ont été organisés dans ces pays, eza à cause ya imagination na ngai, à cause ya créativité na ngai. Il y a des ministères oyo ezalaki au sans impact, mais na lisungi na Nkolo, bato bareconnaître mwa ngolu moke Nzambe aye apesi biso, totie yango na service. Il y a des ministères oyo eganga. Je crois que bino boza mieux placé. Je suis un opérateur pédagogique, opérateur culturel et je suis un opérateur social. Donc mayela Nzambe na mayela classe. Mais qu'est-ce que j'ai remarqué à l'église? À l'église, bana besoin ya mayele na yo, bafibi yango, babendi yango pour leurs intérêts. C'est ça aujourd'hui, il y a la manipulation à l'église. Les gens ont besoin de notre intelligence. Les gens ont besoin de notre savoir-faire pour leurs intérêts, leurs avantages. Ceux qui babendi yango, et puis c'est fini. Moi, il y a des pasteurs, lelo bamosusu bazwi baposte minene na mboka oyo. Mais nous les avons accompagnés. Il y a des ministères oyo ezalaki ni éclat ni beauté. Okutana moto na Nzambe, obi tosala boye, egangi, et après ils n'ont plus besoin de vous. C'est comme ça que Socrate disait: la plupart de gens, la plupart des gens, lorsqu'ils demandent le pouvoir, hein, ils sont simples, ils sont doux, mais tant bazwaka yango, il y a l'orgueil, babosani bato oyo oyo Nzambe alekaki na nzela na bango. Baexemple eza ebele na bamboka mosusu. Un homme comme toi, un homme comme moi, bazali ebele mpe na mboka. Tu sais que sur le plan financier, matériel, toza bato ya minene au regard ya mosala monene oyo biso tosali kobanda na jeunesse. On a servi l'église, on a servi. E ngai natunaka bapasteur ya poto na bana poto, Nzambe apesa bango motema ndenge nini? Par la grâce de Dieu, nazokamba orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Oyo lelo na mwa moke Nzambe azopesa, tozali baorphelinat modèle. Soki oyo na orphelinat Partage ton pain, otali bana orphelinat ya oyo ezokambama un Congolais, oyo ezokambama na ndeko aza na makoki ebele te, mais les gens qui viennent chez nous s'étonnent: "Max, oyo bana kitoko boye boye." C'est un problème de volonté. On se dit: tosala coop te, tosala business te, tolingi toservi Nzambe na nzela ya bana oyo. Nous n'avons pas de millions, mais le peu que Dieu nous donne, Tosunga lelo bana wana baza na orphelinat, tozokamba. Il y a la manipulation. Eza na exemple mo napesaka, mais ndeko Alvin, nangi na komonte yango, kosala sangisa sangisa, kosala sangisa sangisa te. Papa, il y a des gens que nous avons, tu vois, naolela. Aujourd'hui, il y a la manipulation à l'église, papa. Mais lelo na milieu ya bachrétien, tona bana Nzambe mayele mokomona moto azali pasteur, azali moyembi, mais azwi attaché de presse, hein? Moto asalaka l'autre musique. Est-ce que tu peux imaginer? Moto azali moyembi na Nkolo, azali pasteur, mais okomona par exemple un événement chrétien, un concert dit chrétien, aux journée de louange et d'adoration, moto nanga, moto asala modération, c'est un étranger. C'est-à-dire que moto mpe makambo ya Nzambe epa na ye eza eloko ya sika, ayebi yango te. Vous imaginez? Et lelo, nos partenaires qui sont des hommes de Dieu, surtout na Kinshasa, bana considération na biso ta. Ils ont besoin de nous pour leurs intérêts, mais bana estime te. Bana besoin basise yo, babendi substance nyonso eza kati na yo pour leurs intérêts. Okomona yo osali émission, okomona moto ayi na émission Alvin, apesa Alvin parfois 20 $, il vous dira que Dieu vous bénisse. Mais le même pasteur, le même chantre de l'Éternel, soit que c'est l'émission bandeko na biso mosusu wana, oyoka apesa 1000 $, apesi 500 $. Mais s'il vient chez le frère Max, azwi frère Max 10 $ apesi ye, mosu akoyebisa yo que Dieu vous bénisse. Yango remarque ke bajournaliste chrétien, médiocrité eza makasi. Chemise ya malonga toza nango te mingi, mbata mi ebele ti lelo bato baza na bato ya moto, bato ba 207. Vous comprenez? Et ces amis là baleki biso na nini? Dis-moi, baleki biso? Tokende na bapoint de presse, omona artiste kinga nazobimisa album na ye, mais tant topozaka baquestion, mais baquestion na biso nde ezalaka baquestion moins pertinente oyo elingisaka salle, puisque nous sommes des enfants de Dieu, nous sommes dans l'évangélisation par les médias. Donc nayi na émission lelo kosenga bapasteur ete bazala fier na biso, bazala fier na bino balvin. Toza bato, toza baintrus te, bainfiltré te. Toza bato mpe toleki na nzela na classe, mais Nzambe alingi tosalela ye na nzela ya évangélisation par les médias. Omona lelo pasteur to moyembi napesa na ngambu wana, omona par exemple Fally akobeta conseil esika songolo pakala, mais tala délégation na ye, parfois azwi 4 journalistes, mso azwi 3 journalistes baaccompagne ye. Mais ce qui n'est pas le cas lelo na milieu ya église, artiste azala na conseil ne na libanda ya mboka, ozala boye boye, omona se non, aza na besoin ya presse chrétienne ta mpo na baaccompagne ye. Na mitunaka, est ce que mpa na biso médiocrité ezali? Mais non, nayebi lelo bapasteur Didier Mayemba basala mosala ya kitoko. Nayebi ezala bazali ebele, bandeko nani, bamama oyo ya Kin 24, Gloria, bazali ba Jean-Jacques, bazali badelik, bazali ebele. Bandeko ngai nayebi na presse chrétienne oyo bamikabi mpo na évangélisation. Donc lelo na émission lelo, bake bandeko, ezosala mawa. Nous, on a soutenu des ministères, on a servi des gens, et après les gens ont besoin de nous parfois mpona okoma mokanda, les gens ont besoin de nous parfois mpo pesa ye baidée, les gens ont besoin de nous parfois mpo lobela ye. Et si lelo madeso eteli, si lelo mangue eteli, obenga frère Max te: "Frère Max, mangue eteli, zwa ya yo part." Ça ne se fait pas, ça ne se fait pas. C'est ça j'appelle. Et comment ndeko na ozala na nzala, comment ndeko na ozala na pasi, comment ndeko na ozala azengi bilamba, oyebisi que Dieu vous bénisse? Mais c'est de la sorcellerie. C'est comme ça que ngai nalobaka: partage ton pain avec celui qui a faim. Ngai nakóma na niveau ya s'il faut, s'il faut ka oyo nabesengaka prière te, ka oyo ezosenga napesa. Mokambi so na mi ndeko mo na ndako aza évangéliste, aye otala nga, natali eseti likolo, namoni mpenza mabe makasi. Nazwaki costume oyo bien, natiaki ndenge nalata, bayebisi nga na motema: "Zwa costume na sapato, opesa ye." Nayebi ah, o costume ya griffe boye ndenge na eh, papa, nakota na ndako ape bayebisi nga napesa o. C'est ça l'évangile oyo esengi lelo tosala. Nani exemple moko swaka nga nabosanaka te: j'ai conçu un projet, concert pour la promotion de l'unité, de la paix et de la réconciliation en RDC. Bao bayebi nga, likabo Nzambe apesanga, c'est la créativité. Wana eza don. Donc Nzambe abotisaka nga bamakambo. Nga koyeka na projet na biso tosala boye boye boye. Eza ba oyo bayebi que ça c'est le don na forçaka te. Eh likambo. Donc moi je pas je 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 pas je passe beaucoup de temps à réfléchir. Omwana okoma soki naokaka baide oyo même nde tosala orphelinat, c'était Dieu. Nazoka na litoyo me dit: partage ton pain avec celui qui a faim. Max, il faut faire ceci. Bo nazoka na litoyi tosala orphelinat te mpo moto asala, mais bayebisanga lelo na litoyi. Mais aujourd'hui, il y a des gens qui le font, ekomi lokola business, ekomi lokola cop. Peut-être ayebi bacircuit, mbongo ebimaka na poto, tikanga mpe nasala yango. Ozomona biloko wana, soki oki okuta bana bazala kaka saleté, bana bazala kaka mbindo, bana bazala kaka mapo nani. Lui n'a pas été appelé, asali mpo oyo bandeko Max basali boye. Nous, c'est un appel, c'est un ministère oyo Nzambe apesi. Voilà pourquoi totielaka yango sérieux, voilà pourquoi tokoki otangela yango même classe, okoma licencié en travail social, 5 ans na université, okoki koyekola mosala wana. Sur le tolobi, voilà, je continue. Alors, il y a un projet. Moi, j'ai donné un artiste. Tu vois, c'est là où j'ai décidé de me séparer de beaucoup de pasteurs, puis me séparer na bato misusu. Bato ebele bakota lifelo na Bible na maboko à cause ya manipulation. Papa, nabi écoute, eke bamoment nde toza nango, moment ya mikolo boye. Ese nalobi, il y a un projet nangi tosala, mboka ezokende bien te. Alio oyo eke mboka tomemi bachantre Josaphat à cause de louange et adoration obi mambo esalema na bino. Nous devons organiser un événement concert pour la promotion de l'unité, de la paix et de la réconciliation en RDC. Nabi projet, on a expliqué comment ça va se passer, balettre, bainvitation, le tout, nga nde mo na concevaki yango. Mais napesi artiste na bizwa, on va travailler avec, napesi artiste l'organisation, le tout, c'est moi. Et on a écrit et pas ministre à l'époque, il y a intérieur, professeur Adolphe Lumanu qui est vivant, peut-être professeur Abosana. Et le professeur a appelé pour répondre à l'affaire pas otokomelaki ndeko Alvin yango. Il y a des gens, Dieu m'a béni, c'est pas Dieu. Bato ebele sene Nzambe na opambola bango te. Bamosusu eza escroquerie, bamosusu eza à cause ya manipulation. Ponse Lumanu apesi paquet boye, akaki enveloppe ya mbongo dollar, napesi bango, toye ti na ndako. Mosali na Nzambe abia Max, tobondela, tokendaki yango, tosala ndenge nini? Papa, ce pasteur m'a donné 20 dollars. Ce pasteur m'a donné 20 dollars. Qui avait conçu le projet? C'est moi. Et le même pasteur, tokende mokomsu na Matadi, aller retour na Matadi, tozonga, il m'a donné combien? 10 dollars. Eh. Mokomsu napesa exemple, naoloba makambo mpona tosunga bato. J'ai voyagé aussi avec un pasteur na Brazzaville. Nga azali lokola éclaireur na ye, nga lokola éclaireur. J'ai enregistré des émissions, un grand travail. Toyei kozonga na Kinshasa, azangi bamoyen te. Alvin, tunanga apesanga combien? 100 dollars. Faut s'imaginer, 100 dollars. Ndeko Alvin, même s'il faut être humble, lolendo te, mpo nyonso toza nango, Nzambe nde moto apesi biso. Quand vous me regardez là, quand tu me regardes là, nga ndeko Max, namona mawa na moto ya nzala, naza mokeleli, naza moto azanga ntina. Mais au nom de l'évangile, oyo kozala lokola gain mpo na nga, nakomisi yango perte. Dieu ne descendra pas pour nous bénir. Dieu se sert toujours des hommes. Lorsque Dieu t'élève, lorsque Dieu te donne de moyens, partage epesa mpe baninga. C'est ça le problème. Beaucoup de pasteurs baza na monde ya manipulation. Baartiste chrétien ebele baa na monde ya manipulation, baa na besoin mayele na savoir faire na yo pour leurs intérêts. Et par la suite, frère wana aza milimo mabe, frère wana aza molimo ya blocage, frère wana efa aleka na délivrance, frère wana efa aluka Nzambe. Toma frère efa aluka Nzambe. Oh, mais aluka Nzambe ndenge nini? C'est pas possible. Mais tant tosali mosala, yo ozwi bomengo, ozwi 20, mbongo akaki, on te donne, yo ozwi 20 dollars, opesi nga, tokeno na Braza, tosali mosala. Nzambe mpe apambola, un père de famille. Yo okamati nini? Ozwi 100 $ opesi nga. Donc c'est à dire que nga Max nde naza awa, moto akopesa nga 1000 te, moto akopesa nga. Mais tous ce musicien, tofinga bamusicien mokili oyo, tofingaka bango, mais bango nde bapesi ouverture na bacollaborateur na bango. Omoni pourquoi raison j'ai démissionné de l'AMCC comme chargé de communication? Je me suis rendu compte que bato baza ndenge bazotalisa biso te. Et le jour biso tofungola minoko pour parler, il y a des églises ekokangama. Vous comprendre? Si nous commençons à dire ces histoires, nga na na moto na habitué à kodénoncer te, même moment ça fait quand même mal, hein? Otala degré ya manipulation oyo eza na cadre na église. Osalela mutu ana Max bo yo obomi nzoto, osaleli, mais so ndeko azwi mpo okuta na cabinet na ye atie banani? Baégyptien. Na cabinet na atie banani? Baégyptien. Heureusement ke Nzambe mpe aotika biso tozala mwa bato. Heureusement ke Nzambe mpe na mawa na ye ko aosala ata bato misusu mpe alandaki émission bo Max, zwa ata stylo oyo, Max, zwa ata eloko songolo pakala. Mais sinon on allait nous attribuer tous les démons du monde, tous les démons. Hypocrisie, manipulation esengeli elongwa na église ya Congo. Et beaucoup bato ebele baosala Nzambe awa basincère te. Bato ebele baosala Nzambe na mboka oyo, eh? C'est-à-dire que baza na besoin na yo. Omoni, napesa mokamso na émission bazoka, otafuni bazoka so esi sukala esani obwaki. Ebele c'est comme ça bazali. Et mais mpo na baintérêt na bango, frère Max, que Dieu bénisse wana, eh, toya lobi na ntongo, abenga mpo na intérêt na ye. Il peut se déplacer même na 2 heures du matin, ayepa na yo mpo na baintérêt na ye. Mais soki ezwami gbu, abengo su te, abengo su te. Yango moi j'apprécie bato ebele ya poto awa. Biso toya baorphelinat na soki ba, c'est vrai, soki bato ya poto te, mais cet orphelinat n'existerait pas. Yo seke degré oyo Nzambe amemi biso na Kinshasa, bokozanga sukali, bokozanga semoule mpo na bana wana. Et puis nalobaka de temps en temps ke l'orphelinat Partage ton pain pour nous eza business te, eza cope te, c'est un ministère. Mpe eza yanga te, ça m'appartient pas. Jour mpe Nzambe ayebisanga, ndeko Max, bon, namoni kuna ekoki, nabengi eloko mosusu. Moi c'est comme ça, j'ai commencé le journal télévisé chrétien JTC, mais c'est pas moi qui le dirige aujourd'hui. Mbongo ekotaka na nyonso ekotaka eza Olivier Mukendi. Tia son numéro. Mbongo ekotaka nyonso, c'est Olivier qui gère. Soki alingi lokola vision, papa, naza mwa 50 mo mpona nazwi, mais nakipaka ye ta. Mais c'est ça un père. Ah, merci beaucoup papa Max Mbenga. Réaction nono par rapport ya vote oyo esalami so na AMCC. Frère Patrice akomi na combien de mandat boye azolinga kotika AMCC te? Likambo nini? Bon, ça c'est toute une émission. Ngai naloba, nalobelaka nkombo ya bato te, mais ça fait mal. AMCC lelo ekomi lokola, l'impression que ça donne eza malamu te. Mais ce que moi je déplore eza ka hypocrisie ya bamusicien chrétien. Hypocrisie eza makasi ya musicien chrétien. Ngai na nature na nga sisa eloko namoni ke eza malamu na andeko Alvin la boye boye la boye boye. Eloko na olela eza bato ebele basala mosala monene na mboka oyo na banzembo na bango, bato abongoli mitema, me naolela ke balingi babebisa, naolela ke balingi baboma mosala oyo basalaki, naolela ke bato oyo tozwaki bango bamodèle, me bakonzi ya mboka bazozwa bango lokola bamodèle, me balingi babebisa. Bakomi ko babandaki malamu, bakomi kobebisa epe basi babebisi. Ça fait mal. Bato balingi bazwa notoriété na bango, bato balingi bazwa niveau bakomi pour écraser les autres. Eza mawa, eza pasi mingi. Eloko nazolela, est ce que Nzambe asalaka mabe ntango atombolaka biso? Est ce que Nzambe asalaka mabe ntango akomisaka biso barelation tokota tie mpa bakonzi? Nzambe asalaka biso mabe? Loso Nzambe atomboli yo pour que tu sois une bénédiction pour les autres. L'Association des musiciens chrétiens du Congo, une grande structure, une grande corporation. Il y a des musiciens chrétiens qui défendent l'intérêt des musiciens chrétiens, qui promouvoir la musique chrétienne. Mais lelo eza wapi? Eza na balabala, eza na balabala, ekomi lokola bien privé ya bato. Et la plupart baartiste oyebi na mboko, ils ne font plus partie de ces structures là. La plupart ya bamusicien chrétien na mboka oyebi, ils ne font plus partie de ces structures là. Nakoza mpe nasalaki mandat na nga, lelo mpe esili na ba a baninga ye. Atako bolingi ngai nazala te, mandat na ngai esi, tosani topesa basusu. Mais pourquoi konganzama? Ntango ozonganzama, éprouve nini? C'est qu'il y a un intérêt, c'est qu'il y a un intérêt, c'est que ekomi business, c'est que ekomi nango cop, c'est que ekomi nango cop. Lelo so otali na AMCC, mais bandeko ebele basi balembi, bandeko ebele bazolela, bandeko ebele mitema epasuki bango. Nde nazoloba boye, bango bato baza barelation na bakonzi, bango bato bayebana, nayebi ke bakosepela na ngai te. Mais tozoloba mpona, on n'est pas contre un individu, mais j'estime que bagarde lili na bango toyebelaki bango, babebisa témoignage te. Papa, okota lola te mpo oza président ya Association des musiciens chrétiens du Congo. Ekota olola te, tia fe tomande esili. Ah bo, bandeko, boya nanu tovanda, tosolola. Mais bino baoyo boyaka te, tu peux faire un pas vers bango: bandeko, boya, nga nalingi natika, na ozala lisusu te. Mais bonganzama avec un comité, ekomi lokola cop, likopa moko ya bato basali. Tozongisa ye lisusu président mpo ye nde aza na témoignage ya bien, ye aza na réputation ya kitoko, ye nde ayebana. Papa, est ce que baraison wana eza biblique que vous avancez? Baraison wana eza biblique? Yango moni ngai, moi j'étais chargé à communication MCC, c'est moi le frère Max. J'ai beaucoup contribué na baidée na ngai na AMCC. Bayebi yango kobanda na premier mandat, bayebi apport na ngai Max. Kobanda na premier mandat, bayebi apport na ngai. Il connaît mon apport, ce que j'ai été pour lui, ce que j'ai été pour l'association wana. Mais na démissionna mpo na nini? Namoni ekomi cop, namoni keke bonzambe eza lisusu te. Papa, nous rendons compte devant Dieu, hein? Nayebi ke peut-être baosepela te, mais je I don't care, comme disent les Anglais. Nayebi ke baosepela te. Nayebi émission oyo esunga bandeko. Ndenge tozoparaître na banzembo, ndenge tozoparaître na miso ya bato, toparaître bongo mpe devant Nzambe. Ndenge tozoparaître na miso ya bato, banzembo na biso, toparaître bongo mpe devant Nzambe. On se moque pas de Dieu, tout est nu devant Dieu, psaume 139. Esika nini tokimela Nzambe? Tobandaki na molimo, tosukisa na molimo, tosukisa na molimo. Papa, oyebi ke napesi pasteur Jean Baptiste Sumbela raison. Alobaki un jour na bureau ya pasteur Israel Sembe, toza na Masina, ye moto ateyaki, nalandi ye mpona pose quelques questions. Alobi: frère Max oyo, biso mo bapasteur tokomisa ye païen mpo ayebi biso. Lelo na regretter pourquoi Nzambe apermetaki nayeba na bato misusu wana, pourquoi nakutana na bango, mpo lelo balembisa kondima na nga. Il m'arrive parfois le dimanche, tobina okende église te, oza na ndako, batie nzembo, motoki ngai bilongolanga yango. C'est comme ça que nazoloba, j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé au sein de l'Association des musiciens chrétiens du Congo. Une grande corporation ezokufa à cause ya hypocrisie, à cause ya hypocrisie. Lelo, quel est le bilan? Qu'avons-nous fait? Qu'avons-nous fait de cette structure là lelo bato balobanaka te, bato bayokanaka yokanaka te, bokoyemba nzembo, mbongo ebimi. Papa, ça fait un jour to, papa, tozongela émission oyo. Boke boyembi nzembo, on vous donne de l'argent. Yo moyembi, nga moyembi, ye moyembi, pourquoi yo kozwa 1500 do? Toyembi na monoko moko, toyembi na monoko moko na même studio. Yo ozwi 1500, nga nazwi 200, ye kuna azwi 100. Pourquoi? Pourquoi? Yebisa soki toya bana Nzambe. Mpo yo oyebani, ngai nayebani te. Effort nini yo osala mpo oyebana? Lokola bino boyebani, faut écraser les autres. Lokola yo oyebani, faut écraser les autres. Bato ebele, c'est l'hypocrisie. Ils ne sont pas tels que tomona bango. Ebele, ils ne sont pas tels que tomona bango, ils ne sont pas tels que tomona bango. Yango remarque, impact esani, impact bani kosila, impact bani kosila. Eza année électorale. Comment moto aotika, aotika bokonzi? Eza année électorale, année ya baenjeu ebele. Ko bato batika, nayebi ke bakosepela te, me basepela, basepela ndenge baémission boye ekosunga bango, ekosunga bango. Moi, personne ne m'a fait partie de l'Association des missions chrétiens du Congo. Moi-même, ils le savent. Et puis na dénonça na groupe ya MCC, nayebisa bango clairement: boteki bonzoto. Vous qui devez être des modèles, prêchez par l'exemple. Mais Yesu apesi bino nyonso, atie bino gloire, atie bino succès, apesi bino bamillion, mais pensez quand même à la relève. Boluka lisusu nini? Vous voulez paraître comme des saints aux yeux du monde, mais en réalité vous ne l'êtes pas. Nzambe, tobondela mpona baleader na biso, tobondela mpona bakambi. Mposa ya Satana ezali ete alongola, alongola bango na nzela ya Nzambe, mpo biso toza kondima esa nini, kondima na biso ekita. Je suis en train de prier que Nzambe asunga association na cope. Baartiste ebele oyebi oyo bazalaka na MCC te, oyo nyonso oyebi, s'ils sont sincères, bazala na MCC te. Tuna bango mpona nini, ils vous diront, ils vont vous donner des raisons. MCC comme lokola eloko moko ya bato, eloko moko ya bato bakangami kangami. Soki même na niveau mokili, baélection esalema, tokende baélection wana na baécole maternelle, élection esalema. Bonami na structure ya bachrétien, na structure bachrétien, élection osalema te. Tu peux pas dire que voilà, nasali temps na nga, c'est fini, moto mosusu aya okamba. Ni eza nini oje? C'est qu'il y a des intérêts, c'est qu'il y a des intérêts oyo bato bazotire na yango. Voilà pourquoi bato banganzami. Je sais que baosepela te, mais moi, I don't care, I don't care. Tozoba, toza contre bato te, ma Nzambe asunga. Je prie que manipulation elongwa na église. Je prie que l'exploitation de l'homme par l'homme au nom de la Bible, on exploite les gens. On a besoin de l'intelligence des gens, on a besoin ya mayele ya bato pour leurs intérêts. C'est méchant. Merci beaucoup, papa Max Mbenga. Merci na bande nyonso to bazolanda biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe aboto boye lisusu wapi elongo na pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema Bivense deombo depuis Londres, mpe na mama Gisele Lukelo motema, papa Emmanuel e na Boston. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Bien aimé papa Max, question mosusu ezali, toza na toujours na papa Max awawa na toujours concernant AMCC. Lelo papa Kabashi Wanzami terrassé par la maladie. Concernant malade ya papa Kabashi, AMCC eza wana, bozosala suivi te ya papa Kabashi parce que outi obeta lisolo ya élection? Bon, problème eza na Congo, hein? Bolingo eza mingi ya mbebo, ya motema ezalaka te. Nayebi ndeko moko kaka akendaki komona ka nde bakabola bambongo na bango. Sikoyo ndeko ayaki na mécontentement, ndenge bakabolaki, boyemi bino tuna monoko meke ngai nazwi 1500, mosusu apesi 200, mosusu apesi 150. Alvin, je pleure. Nzambe akokela biso mawa. Bato tozwaki bamodèle, meta lelo andeko aye koréclame: moi j'ai des écoles, moi j'ai des hôpitaux, moi GG, moi GGG, moi GG, moi GGGGG. Tu vois l'église de mon pays lelo, soki moto akomi na bamillion, lelo soki moto aa na facilité akutana na mokonzi ya mboka, lelo soki motu amona ngai nyonso toza na ntina. Me biso bachrétien, bana Nzambe, tokóma kobeta to na biloko ya mokili. Biso bato osala semblant ya fausse humilité. Ah papa, obi na nasepelaka mbala mingi na bato ya poto, bape na baerreur, mais ils sont une bénédiction pour nous. Obi eza na mwana moko azalaki violente, ezala na baexemple ebele. A mwana moko azalaka, eza na kamo namemaka mwana moko aka libuma kovimba na ntino. Bafoto wana tolekisa, bacommuniqué awa na kina awa. Naza trois bato, moko na États-Unis, moko na Londres, moko na France. Papa Joao nde basutena mwana wana, tochauffe na baprière. Mwana yango azali na Menkao, naolongwa ati Menkao. So moto atindi 100 $ na ye, nake mpe natia appel vidéo: mama Sophie, otina 100 $, 100 $ yango je donne. C'est comme ça ke ngai nasala baprière, Nzambe abikisa mwana wana. Eza na mwana mosusu akufa. Sœur wana azalaka vierge. Baye ko déflorer na par, ba, donc comment dirais-je? Baye ko elle a été violentée. Sœur aki vierge abi ngati libala. Baye ko ko violenter na ndeko moko pe akima abuka ye meme mokongo. Aye kobuka ye mokongo. Sœur wana aye kota hôpital. Ndeko John Famba ye bata poto mosusu pe baye lisolo wana. Tobunda na Kinshasa basalisa sœur wana. Tosala ba communiqué basalisa sœur wana. Papa Alvin. Même le pasteur que nous connaissons qui ont de toi bika yango yo. Mwana aza na hôpital songolo pakala. Aidez-nous. Tosunga mwana mwasi oyo. Amikabi na Nzambe. Elle a été violentée par un voyou puis akima. Ndeko Alvin, tunanga sœur wana zapi. Sœur akufa. Sœur wana akufa tozwa lisungi te. Alors mituna bata poto baka très sensible na kosunga. Nayebaka te peut-être yo moto okoma okende poto pamba pamba. Tuna nanu bango hein. Bango baza na motema ya ndenge nini par rapport ya biso ya Kinshasa. Ça va na Kinshasa mais eza ba cas rare. Na Kinshasa moto aye bongo fana ba caméra mais tuna nanu bana poto bango na comprendre ils sont très sensibles na kosunga ezala nini. Nous avons des gens que Dieu a bénis na mbokoyo. Nous avons des pasteurs aujourd'hui des millionnaires. Kabati est une bénédiction pour nous. Kabati apambola biso na banzembo. Kabati est mourant. Kabati est mourant. Il est mourant. Il est mourant. Il a été na Ngaliema. Ngaliema. Na kenda kotala Kabati. Vieux akoma na ba perte, perte de mémoire. Na kenda kotala vieux Kabati. Ici ezaka likambo ya MCCT. Po la plupart ba artistes wana bazala pe na MCCT. Et ko, MCC koma na lokola cop moko boye. Bon, IGF abengi, boye nzembo moko boye. To neti mikolo boye toke na moment ba élection, ba nzembo nde eyembamaka ti. Alors le président opona bato na ndenge na ye. Abengi ba soki oza bato neti ya chaud chaud, ba bengo lisusu te. So moto ya chaud chaud réclame, ba bengo lisusu te. Ba benga bato na bango. Mais reste que Mumba, na pardon, Kabati, ezaka pona ya likambo lisusu ya MCC te. Donc est-ce que na mboko oyo obi tona ba pasteur otama mituka ba 80 000 dollars. Tona ba, est-ce que biki na ba pasteur baza millionnaire na mboko? Pasteur millionnaire bazali. Obi na remarqué na Congo to sambelaka mime kokaba ya pasi. Ba chrétien ya Kinshasa kokaba, kokaba, on dirait que ba oteya biso qu'il faut donner à l'homme de Dieu. Tu vois, évangile à Congo, il faut donner à l'homme de Dieu. Nzambe akopambola yo. Quand vous soutenez l'œuvre, c'est pas mauvais. Est-ce qu'à l'église, il n'y a que le pasteur? Bendigeant baza na église te. Ba orphelin baza na église te. Ba veuve na église na bino bazalaka te. Na église na biso bato ba souffraka te. Papa biso toza na orphelinat na boye. Omona pene neti dernièrement mama moko akoma a na zemi. Akota binzala. Mobali na nga akenda bitumba na est. Bosika nga te bosunga nga. Ndeko on n'a pas de moyens. Alvin n'a pas de moyens. Nayese bato, nous sommes nous orphelinat comme nango zani. Partage ton pain avec celui qui a faim. Tobimisi mwa ya moke. Topesi mama ke nosala échographie. O mwana na nga zoto, bopesa ye mbongo bakisi. Ti lelo mama na aka kozwa biloko na orphelinat. Mobali akenda, akenda est 7 mois, ayebi est-ce que aza to aza te, mama ayebi te. Mama aza ovanda na mwa kadaku moko ya manzanza na bana 4 auti kobota. Mais nayebisa yo ke depuis kobanda avant Noël ti lelo mama na bana 5 lelo prise en charge eza orphelinat partage ton pain. Batinaki so biso tozwi biloko moto akabeli biso biloko. Bokata pe part bokende otikela mama. C'est pas que nous avons des millions. Alvin tosambela trop mais kokaba eza pasi. Nzambe asunga mosali na ye. Nzambe akota likambo ya papa Kabati. Mais okomona soki akufi lelo. Soki akufi lelo, est-ce que omona liste ekobima? Esika bato akobeta ba porte epa bakondi po basunga bakunda musicien monene akufi na mboko. Alvin na olela. Alvin na olela. Na olela pourquoi? Namona bambongo ya matanga bato kolia. Namona bambongo ya matanga bato koyiba. Oyo oh, Nzambe asunga. Parfois bokozala na ndeko mosusu babi Max, ah, Max wana ye te. Mais yo bazozwa na valeur ya koleka Max. Mais parfois ngai aza malamu ntango mosusu koleka yo. Parfois ngai nakozala malamu koleka yo. Nzambe asunga. Oh Jésus. Sunga. Max Ndenga. Omoni ke ba comédien baleki biso ba chrétien. Comédien soki moko na bango abeli ekomi grave, bakosala ba démarche, bakutana na bakonzi ya mboka, banani, abimi libanda, akei kozwa ba soins oyo esengeli. Eloko ke biso ba musicien chrétien tozokoka kosala yango te na ka ya moko na biso Kabashi wa Nzambe. Ba démarche bakosala te ke bakutana na première dame na bakonzi banini bamema babimisa. Mais eza pasi pourquoi? La structure n'est pas bien organisée. La corporation n'est pas bien assise. Eza bien organisé te. Or lelo ba musiciens chrétiens mayele baza ebele. Sur lelo tous ces musiciens chrétiens, moi je lutte pour l'unité de l'AMCC. Bango nyonso oyebi wana na Kinshasa oyo na bango baza na poto. Babi ba transcender ba différents. Ba travailler pour la promotion de l'évangile. Ba travailler pour la promotion ya musique chrétienne. Nous aurons une musique forte. Stade de Martyr wana ekweya. Un stade de Martyr ekweya. Mais lelo mitema bayembe ebele eza nini? Eza ya kozoka à cause ya mauvais leadership. Mitema bayembe ebele eza ya kozoka à cause ya mauvais leadership. Ozomona yango, ozomona ke corporation esani eza olala. Nous avons aujourd'hui un président qui est un enfant de Dieu. Yokanisi ke soki AMCC evanda et que tosali ba démarche pour rencontrer le chef de l'État mpona koposer problème neti ya Kabachi, mpona poser problème neti ya Kabachi, yo si mokonzi ya mboka azala indifférent envers biso? Mokonzi ya mboka azala jamais indifférent envers biso. Mais la structure n'est pas bien organisée, la structure n'est pas bien assise. Ekomi eloko moko ya cop nde nazoloba boye, nayebi ke baosepela te. Ekomi eloko moko ya cop. Impact nini ekozala? Impact nini ekozala? Impact ekozala ta. Et puis leadership esengaka mpe créativité. Qui sont tout autour de vous, qui vous entoure? Oh, toza bayembi ya papa utaka, bayembi wana ya poto na ya Kini basangani lelo, babi non, biso tout lelo na MCC boye tobongisa structure na biso, nous serons une femme aussi lota. Toza divisé, mais soki Kabachi akufi lelo, bato basala badémarche epa bakonzi, bato basala badémarche epa bakonzi, emonanaka mpe lorsque les autorités donnent, ekomaka mpe. Mbongo ya matanga nde famille ya Marie Misamu balela yango ti lelo ebima te. Ya Pierre Tombale, bamusicien chrétien balia yango, toboyi kotanga bakoma. Mais en dehors ya frère Patrice oyo azali président ya AMCC, malgré ke baaki mpe Kabati wa Nzambe te, mais Moïse Mbi aza wana, mwana na ye moko. Tosola na mwana Kabati, alobi ke babenga Moïse Mbi, ayamba bango na telefone te. Or ke Kabati wa Nzambe aza fruit ya Cité Betel, proche ya papa ya Moïse Mbiye, babanda na ye na ministère wana ya Cité Betel. Bon, nabiki à un moment mpe AMCC yango asala mpe quelque chose, hein. Nabiki à un moment frère Patrice asala mpe quelque chose à un moment, ça fait longtemps, nayebi su te esuka na niveau nini, mais je sais qu'à un moment le frère Patrice ayebaka kosala quelque chose, mais nayeba te contribution ezalaka na niveau nini boye boye. Mais comme aza toujours kobela na esika tokunda ye, faisons ce que nous pouvons faire. Papa, eza même ka likambo ya Moïse Mbiye te. Nayebi soki na Kinshasa kokaba ezala mpasi. Tozwa Bible, nous ne vivons pas la parole de Dieu. Bible eza lokola ne prof ya français atangisaka la rentrée de classe. La rentrée de classe, les jours de la rentrée, les élèves débouchaient de tous les côtés, de tous les coins, de toutes les ruelles. Les anciens se saluaient joyeusement, les nouveaux étaient dépaysés. Omenenge tikala lelo Bible batangisa yango bongo. La Bible déclare onction eza te. Problème toza na église yango wana, beaucoup de séminaires, beaucoup de croisades, beaucoup, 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 mais sans vie. Sans vie. Babi nous unis dans la foi. Ils mettaient ensemble leurs biens. Bandi kopartage en tenant compte ya besoin ya moko na moko. Mais lelo eza lisusu boye te l'église. Lelo eza na église nde eh frère Max azali na bilamba te. Chemise ya bleu ciel wana ah ayaka nango chaque dimanche. Sœur wana mpenza. Yango nga na église nakendaka na costume te. Jamais. Nga na église nalataka polo na ketch na nga na jeans. Mpo namonaki bayiki ekomi esika ya baya kotalisa ndenge bango bazali. Papa, si nous étions unis, Kabati akozanga makoki mpo akende hôpital. Bible ndenge biso tosimba. Yesu ye la, la, Dieu est amour. Dieu est amour. Dodo saka Kabati ezaka likambo ya misese te. Mais eza likambo ya biso bana Nzambe. Eza likambo ya biso bana Nzambe. Na bana nayoka nzembo ya Kabati te. Surtout biso ba, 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 ba biso bato ya génération ancien testament. Biso bato ancien testament, c'est-à-dire que biso bato ya kala. Peut-être ba baleki ya lelo, ba chrétien lelo, mais biso bato ancien testament toyoka ba nzembo ya Kabati. Est-ce que Kabati akozanga mbongo mpona kende hôpital? Kabati akozanga mbongo akolia. Soki chaque église ba biso na dimanche ya lelo, biso kaka na église 5 $. Ba église epesa 5 $, 5 $. Tozanga osunga frère wana. Tozanga osunga yango bake yango mona ngai dimanche comme so nakendaka na ngai église te. Nafukami na ndako, natangi Bible, nasambeli na ndenge na ngai. Papa, égoïsme, cupidité eza na église. Epe basali ebele ya Kinshasa, la cupidité eza makasi. Natuna siko mbongo yango mpe totika yango. Papa, nga aza so nayebi ke naza ata na mwa 30 $ na nga. So naza na otala nayesi bacollaborateur na nga, papa, bokende mpe na orphelinat wana, eh? Bopesa bango ata 10 $, bokende kuna bokabela bango ata ndambo ya savon. Mais omona yango na TV ta obike biso toza orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Mais le peu ke Nzambe apesaka na biso, obi totiaka mpe na service ya bato mosusu, tokendaka mpe kokabela bato, mais sans caméra. Ti lelo biso na orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, le peu Nzambe apesaka biso, tokataka mpe mwa ndambo, topesi mpe bato bazozanga. Mais toyongaka kolobela yango ta. Église kokaba eza te, kosalisa eza. Église na kotiola frère Max ana azoba, ye aza nani? Frère Max ana aza nani? Azoba, aza na nini? A jaloux, aza contre. C'est ça l'église aujourd'hui, c'est ça l'église aujourd'hui. Merci papa Max. Tozokoma na suka ya émission. Ok papa Max, merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso Liloba par rapport ya orphelinat. Oui, merci Tokoba. C'est biso eza c'est un ministère d'évangélisation, hein, nde tobenga yango. D'ailleurs naokoma mémoire na nga, natangaka na deuxième licence na Institut national de travail social. Naokoma, naosala mémoire na nga, eza sur mosala tosala na orphelinat. Ezali sujet, ezali accompagnement et réinsertion sociale des enfants en situation difficile par l'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Nous travaillons na professeur Willy Mbalanda ya Unikin et puis na CTMPH. Donc babondela mpo na nga, c'est un grand travail oyo tosala. So mpo olingi osoutenir baétude na nga, Nzambe ozanga te opambola. So mpo bibo ndeko Max kala ta odefend mémoire, nalatisa ye, kosala mpe lisumu te, na prendre en charge mpo na mémoire na ye. Dieu bénira. Tosunga mpe bana ya mosala ya pasi ya bao bayaki epai na biso, bamoni toza orphelinat oyo tozobunda mpo tocréer différence. So yo oyambala mingi, tobunda avec le peu que Dieu nous donne. Bana balala na bacondition ya bien, bana balia bien, bazala mpenza bien ya bien. Et c'est pas facile, on n'a pas de moyens. Emilie toza mai eza mwa pasi, il faut kosomba mai, kolia na bango, classe na bango. Il y a des enfants pour qui nous payons le frais scolaire, basoins médicaux, la motivation des encadreurs eza facile te. So Nzambe aconvaincre yo ete ozala partenaire, osunga, Nzambe apambola yo. Nasi botala bafoto ndenge ndeko Alvin atie wana. Lisungi na yo kosala biso bien. So Nzambe asi motema na yo, la religion pure consiste à aider ces enfants là que nous appelons orphelins. Mais biso tosukaka na kolesa bango te, kolatisa bango te, mais objectif final eza tomema bango na autonomie, ke balongwa na étape ya vulnérabilité, bayeba lelo na kose prendre en charge. C'est comme ça que nous visons pour ces enfants là. Ils n'ont pas de parents, ba parents eza biso na bino. Orphelinat Partage ton pain eza eloko ya Max te, eza ya yo, eza ya biso nyonso. Un jour mpe nakozala te, mais na temps Nzambe asepeli aleka na nzela na nga mpona to accompagner bana wana, eza eloko na nga te. Tosombela bango lopango. Nayebi ke ebele tosunga ye bango na Noël, na bonne année mpona kolia. Ba fête eleki, mais ils doivent continuer à manger, ils doivent partir à l'école. So Nzambe asi motema na yo. Mais nayebi ke bango baleka kovisite biso, baza mieux placé ya kobeta lisolo ya mosala oyo tozosala. Bolembe te, bolembe te, naolela butu mpe moi, surtout mpona lopango kofutela ya mpasi. Lelo paiement anticipatif ya loyer, 50% d'augmentation, soki bosungi te tokozala mwa mpasi. Et puis naye koannonce officiellement na candidat député national na district ya Mwamba. Babondela mpo na nga, na visaka nazala ministre ya Affaires sociales. Ça a toujours été un rêve pour moi. Nous avons des atouts et mwana poto esika tozali, nalingi okota likambo na candidat député district ya Mwamba. Kota likambo oyo, chacun de vous peut voir ce qu'il peut faire mpona kosoutenir candidature na nga. J'estime que le moment est venu, bana Nzambe, tozala bainstitution ya mboka. La Bible dit: lorsque les justes se multiplient, le peuple est dans la joie. Merci, Papa Max. Votre numéro de contact? Plus 243 89 64 80 627. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na otoya kolobaka Nzambe aboto poye lisusu. On se retrouve à la prochaine page. Soki chaque église bon, biso na dimanche ya lelo, biso kaka na église 5 $, baéglise epesa 5 $, 5 $, tozanga osunga frère wana, tozanga osunga yango. Bake yango mona ngai dimanche comme so nakendaka nanga église te, nafukami na ndako, natangi Bible, nasambeli na ndenge na ngai. Papa, égoïsme, cupidité eza na église epe basali ebele ya Kinshasa. La cupidité eza makasi. Natuna siko, mbongo yango mpe totika yango? Papa, nga aza so nayebi ke naza ta na mwa 30 $ na nga, so naza na otala, nayesi bacollaborateur na nga: papa, bokende mpe na orphelinat wana, eh? Bopesa bango ata 10 $, bokende kuna, bokabela bango ata ndambo ya savon. Mais omona yango na TV ta obike biso toza orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Mais le peu ke Nzambe apesaka na biso, obi totiaka mpe na service ya bato mosusu, tokendaka mpe kokabela bato, mais sans caméra. Ti lelo biso na orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, le peu Nzambe apesaka biso, tokataka mpe mwa ndambo, topesi mpe bato bazozanga. Mais toyongaka kolobela yango ta. Église kokaba eza te, kosalisa eza. Église naya kotiola frère Max ana azoba, ye aza nani? Frère Max ana aza nani? Azoba, aza na nini? Aza jaloux, aza contre. C'est ça l'église aujourd'hui, c'est ça l'église aujourd'hui. Merci, Papa Max. Tozokoma na suka ya émission. Ok, Papa Max, merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso. Liloba par rapport ya orphelinat? Oui, merci. Tokoba, c'est biso eza, c'est un ministère d'évangélisation, hein, nde tobenga yango. D'ailleurs, naokoma mémoire na nga, natangaka na deuxième licence na Institut national de travail social. Naokoma, naosala mémoire na nga, eza sur mosala tosala na orphelinat. Ezali sujet, ezali accompagnement et réinsertion sociale des enfants en situation difficile par l'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Naotravaille na professeur Willy Mbalanda ya Unikin et puis na CTMPH. Donc babondela mpo na nga. C'est un grand travail oyo tosala. So mpo olingi osoutenir baétude na nga, Nzambe ozanga te opambola. So mpo bibo ndeko Max kala ta odefend mémoire, nalatisa ye, kosala mpe lisumu te, na prendre en charge mpo na mémoire na ye. Dieu bénira. Tosunga mpe bana ya mosala ya pasi ya bao bayaki epai na biso, bamoni toza orphelinat oyo tozobunda mpo tocréer différence. So yo oyambala mingi, tobunda avec le peu que Dieu nous donne. Bana balala na bacondition ya bien, bana balia bien, bazala mpenza bien ya bien. Et c'est pas facile, on n'a pas de moyens. Emilie toza mai eza mwa mpasi, il faut kosomba mai, kolia na bango, classe na bango. Il y a des enfants pour qui nous payons le frais scolaire, basoins médicaux. La motivation des encadreurs eza facile te. So Nzambe aconvaincre yo ete ozala partenaire, osunga, Nzambe apambola yo. Nasi botala bafoto ndenge ndeko Alvin atie wana. Lisungi na yo kosala biso bien. So Nzambe asi motema na yo, la religion pure. consiste à aider ces enfants là que nous appelons orphelins. Mais biso tosukaka na kolesa bango te, kolatisa bango te, mais objectif final eza tomema bango na autonomie, ke balongwa na étape ya vulnérabilité, bayeba lelo na se prendre en charge. C'est comme ça que nous visons pour ces enfants là. Ils n'ont pas de parents, baparents eza biso na bino. Orphelinat Partage ton mpe eza eloko ya maxi te, eza ya yo, eza ya biso nyonso. Un jour mpe na kozala te, mais na ta Nzambe asepeli aleka na nzela na nga mpona to accompagne bana wana. Eza eloko na nga te, tosombela bango lopango. Nayebi ke ebele tosunga ye bango na Noël, na bonne année, mpona kolia. Bafete eleki, mais ils doivent continuer à manger, ils doivent partir à l'école. So Nzambe asi motema na yo, mais nayebi ke bango baleka kovisite biso, baza mieux placé ya kobeta lisolo ya mosala oyo tozosala. Bolembe te, bolembe te. Naolela butu mpe mo, surtout mpona lopango kofutela ya mpasi. Lelo paiement anticipatif ya loyer, 50 d'augmentation. So bosungi te, tokozala mwa mpasi. Et puis naye koannonce officiellement na candidat député national na district ya Mwamba. Babondela mpo na nga. Na visaka nazala ministre ya Affaires sociales. Ça a toujours été un rêve pour moi. Nous avons des atouts et mwana poto esika tozali. Nalingi okota likambo na candidat député district ya Mwamba. Kota likambo oyo, chacun de vous peut voir ce qu'il peut faire mpona kosoutenir candidature na nga. J'estime que le moment venu, bana Nzambe, tozala bainstitution ya mboka. La Bible dit: lorsque les justes se multiplient, le peuple est dans la joie. Merci, Papa Max. Votre numéro de contact? Plus 243 89 64 80 627. Merci beaucoup. Bon Nzambe na bon Nzambe, lola ezofuta. Nsima na otoya kolobaki Nzambe aboto poye lisusu. On se retrouve à la prochaine page.